Mbote na balandi nyoso wa mesa kolanda mama longa stress TV lelo lisusu mama longa stress TV ayeli bino lisusu recette auto bengi comment perdre les poids to pendenge ni to koko kitsa ba kilo na biso ba mama bolanda mama longa stress TV parce que awa nde makambu tozo luka toujours to kitsa ba kilo na biso parce que na moment otoza na ya confinement ba mama ba papa tozo lia mingi to vandi mingi esika moko moeto kendo sa gymnastique ezate parce que bakangi ba fitness studio partout bakangi kangi mais ndenge ni to kosala à la base ya ba remedy otoza na ngona ndaku po toko kako kitsa ba kilo na biso sans kutu to kende na fitness. A partir ya biloko na zayi ko lakisa bino ba abone na ngai nde bomona ndenge ni mama na bino a perdre ba kilo vraiment ebele a partir ya biloko o. E kizala na ngo recette moko plus simple et puis plus pratique ya ko sala yango. Eza kutu ya ronyo kwa matin lelo vraiment na sengi merci na ba o nyonso bazali tout temps ko zwa tan na bango po na ko sabone na chaîne na bango ya mama Lunga Stress TV et mona ni vraiment ke bozali tout temps ko pesa mama na bino confiance. Na ba recette nyoso za ko meme la bino pona to meme toujours implice na kati na ba mabota na biso merci pe na ba o na ba zui di kanisa ko s'abonner te boko ka ko s'abonner bo partager ba vidéo po ba o na ba éviter ba ko ka ko yeba tozo ba kisana toujours implice na kati ya ba mabota na biso merci na bino sko to relaxana nini o to za na ngo besoin pona o sala recette na biso o to bengi ya mint na ingwa na citron na biso pour na ko mela ndenge ni to ko perdre ba kilo na biso bozai ko mona makasa oyo oyebi yango mama ezaka solo moko boye za mint yango oyo makasa oyo yebani partout basala nango te basala nango makambo ebele soki poza na grippe okoki pe kotokisa yango juste mai nango wana ozomela mosusu ozotia yango na liboso ya elongi nao oza koevaporer ako inala yango omona ke grippe nao ekokende tokozala pe na besoin ya citron na biso bamama bomoni citron tokozala na besoin ya tangawisi na biso to pe ingwa na biso yango bomoni yango mama akozala toujours na besoin ya 3 biloko oyo et puis mai na biso ezali wana à côté nazo sala remedy oyo pourquoi parce que eza na bato mingi balinga toujours komela ba jus tant ozomela ba jus eza tout le temps na ba sucre na nzoto mama yeba ke ezali komatisa yo ba kilo ebele na nzoto pona ko brile ba kilo wana en tout cas zala na bitidi ya kosala ji o nazo lakisa bino tope mai o nazali ko lakisa bino ndenge nini kokai okoki komelaka yango tongo midi pokwa po o diminue ba kilo na plus rapide entre temps tango ozomela yango omeli na tongo omeli na midi omeli avant ya kolala omona penza ekosunga po ba graisse ekoka na nzoto et puis ko sala rapé ermoko bimi na libanda otamboli na nature otamboli ata 2 heures du temps voire même 1 heure du temps tous les jours romona penza et ko contribuer na santé na po okoka ko kitisa ba kilo na yo to landa siko na bilili ndenge ni mama zali ko sokola biloko na ye po akoka ko tia yango na nzungu to kolamba yango na moto pendant 10 minutes to 15 minutes to romona makasi ya tangawisi et ko bima makasi ya mint na biso ekobima et puis to kata citron to tia yango na kati soki po lingi okoki kotokisa citron mosusu na kati mosusu to kokata yango juste po na décoration to tia yango na libanda ya verre na biso po na to mélange na biso otozali kosala ndenge nini ya kopeta ba poids bolandanga na bilili to leka.
Merci Nabino Nyoso Balandia Mama Longa Stress TV. Bosi komona ndenge ni mama sale libino recette na biso to bengi ya mint na ingwa et puis na citron na biso kuna koyeba ndenge ni ya ko perdre ba poids na biso. Ba mama ba papa bolandi vraiment ndenge na sokola ki mint na ngai ba makasa na ngai ya mint na sokoli yango bien parce que ezala rapé na zelo ba mama tant ozali ko sokola yango sokola yango bien au mona salité ke bima. Pe na yaki ko zata ngawi sinanga na sokola ki yango bien na longoli yango ba poso na yaki ko sangisa ngo esika moko na citron na biso na tiaki yango na nzungu pe na tiaki mai etoki pendant 15 minutes l'air ici ko toka bongo makasi ya tangawi sina biso na menti na citron e bimi na kati ya mai na biso donc bomoni ndenge mama sali yango bokolanda yango bien na kati ya bilili ndeni na sili ko sala na sali na sali yango malamu et puis tant on a silici oyo azali ke azali na besoin ya komela yango na ndambu ya miel na eto onig nae pona opesa mwa gu akoki kotia mais soko oza pena na probleme asuka kotia elo kote mela yango vraiment bongo mingi mingi na tongo tango sili kolamuka okamati vert na omoko omeli tango olie omeli vert moko tango olie kolala omeli vert moko ba mama bokomona penza ndenge nini ba poids na bino ezali kokita epi na ba remedi moko ya bien pe ya moins cher ezate ke ba sale lokisi po ya kozwa un jour ba conséquence non o ezali toujours biloko otolambelaka boyebi yango bien ba mama epi tangawisi wana nde bozali komona yango na kati ya mulangi na biso tangawisi ezali mibimba na kati yango na tie wana donc soko po sepeli okokozwa tangawisi no bongo olie yango oyoka penza pilipili ndenge ezali kobima na kati ya tangawisi na biso na citron. Merci na bino nyonso na like bibotia ki pona kolanda mama na bino na video asi kosala bino ndenge nini ya kokitisa ba kilo na kati ya ba santé na biso ba mama bo continuer toujours de vous abonner ba papa bo continuer toujours ko s'abonner na site na bino ya mama longa stress tv parce que site oyo ememara toujours ya malamu na kati na mama bota ba ona bazwi likanisa ko s'abonner te bo s'abonner bo s'abonner bo kende pe na site na biso to bengi mm tv officiel et pa iwa pitozali kote ka ba perik na biso po ba mama ba longa stress ya mitu na bango. Merci na bino nyoso ba onyoso ba soutenir mama longa stress tv na musika na pene ba mbote na bino ba abonné na biso nyoso. Merci na bino ba bon weekend na kati na mama bota tukutani susu na video ekilanda.